Otali Chili, tout le temps Koyimbiko. So otali ba VG Drum, Koyimbiko. Nakasi te ya rete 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 su après na moment na nayaka su ale. Bon, baza ebele, bato bavi nanga gloire ade. L'animateur qui a. Parce que to rappeler bato ke oza cousin na ye direct, est ce que réaction na famille esalaki ndenge? Pali nayeba te soki ezaka limba nani nanda otekela, je me rappelle plus. Abonnés de 100 Microbes TV, nous vous disons un grand merci pour cette hospitalité toujours vous donner à votre mission qui est le Goudjoubo. Le Goudjoubo est venu ici à Bonji pour prendre toutes les images possibles pour vous donner encore des informations dignes et agréables à votre chaîne. Merci beaucoup pour la confiance. Merci aussi pour cette disponibilité que vous donnez. Merci. Et tozokota na kati parce que lelo esengi bongo makambo ya Koffi Olomide. Tokota na kati toyoka nini Koffi Olomide ayeleki biso na réunion oyo abungisaki ndeko na ye. Topesi bongo mbote bongo na beauté image oyo aza na nsima caméra. Topesi mbote na baye nyonso balingaka Sans Microbe TV. Alain Salambi, topesi yo mbote. Bibishi Balomba, topesi yo mbote ya trop. 10 te 10 amachi papa, topesi yo mbote ya trop. Tokota na kati toyeba nini eza na kati après. Merci. Une minute de silence. Ok, d'accord. Merci. Tokoli ndenge Njamai alobaka, le notable ya Semendwa, tokweli makambo, c'est rare na Quartier Latin. Jeune lokola Ndeko Kabuya akenda atika biso. Ndeko Kabuya bayebaka su te soki bayaki na Willy Bula na Suzuki ou na Blanchard. Donc na ngai Suzuki azala, Suzuki azala. Je suis là. Lebu bayaki na nani? Eza yo bien Blanchard bien Willy. Biso misala. Bino bango misato bato bayaki na ye. Donc baye bakota na Bandal, nde batoki na Bandal. Bandela na biso na Lubumbashi wana. Amoni garçon moko ya bogar, molai, bien talentueux. Amoni nga azolenga. Azwi guitare vraiment. Jouait bien. Mais moi j'étais constamment fasciné par le fait que c'était un garçon beau, très présentable, qui parlait pas beaucoup, qui aimait la vie, qui aimait boire, qui aimait fumer, qui aimait les jolies filles, comme tous les hommes normaux. Et c'était devenu vraiment, comme on dit couramment en lingala, un pire petit. Personnellement, c'est-à-dire le courant passait vraiment facilement entre lui et moi. C'est comme ça que je l'ai surnommé Misapia Pembe, Misapia Or. Et puis, quand il s'agissait de faire l'album, je crois, Magie. Mansouri, c'est Magie. Hein? Magie. Magie. Mansouri, j'avais demandé à chacun de venir avec une chanson. Lui, il est venu avec cette chanson-là. Et il avait peur de mettre le nom de la fille concernée. Moi, je lui dis non, si tu n'as pas de nom, tu peux mettre Mansouri, Sarah, qui était quelqu'un qui m'avait demandé une chanson. Moi, je n'avais pas le droit d'avoir plus de deux chansons à part le générique Magie. Donc c'est comme ça que j'ai profité de sa chanson. Donc pour tout ça, je lui suis reconnaissant. C'est vraiment douloureux que à peu près 50 ans, il avait quel âge, Suzuki? 48, 40, 48. 44. 44. 46 ans. 46. 49. 49 ans. Oh, le chef est là. Oh, notre chef est là. 73. Maboko mpona. Mets-toi debout. Champion. Évidemment, quand il est à côté, donc voilà. Donc, il est resté longtemps, très longtemps dans le quartier latin. Il a servi. C'était vraiment un gars sympa et puis esprit. Ce que j'aimais, c'est lui, ce qu'on appelle en musique esprit. Aye pena entraîner esprit pena kosalaka. Aye yuma moke te. Bon, et puis, quand ndenge ezalaka, mwana nyonso so akoli, ere moko aluka kobima na ndako ya parent, akende oluka yaluka babebe jitro te, bango bana na libele ya mère, ya papa na bango. Donc ake oluka, mais on était toujours en contact, et vous Lélé et moi-même personnellement. Puis j'ai appris qu'il était au Canada, il vivait là-bas. Quand il était question que j'aille faire, je devais aller fin 2020 au Canada, aux États-Unis. Fin 2020, je devais aller aux États-Unis. Tout était prêt. Et je l'ai eu au téléphone. Ah, après, dans mon groupe, là, vraiment, il faut. Je peux te participer à bateau, je peux tout ça. C'est comme ça que ma a répété dans le groupe. Et coronavirus, tout était bloqué. Il n'y avait plus moyen que tokende, mais le voyage est reporté après U Arena. Donc, d'ailleurs, à propos de U Arena, on vient de nous confirmer maintenant que c'est confirmé, que U Arena, c'est confirmé qu'on va ouvrir la vente des billets et que donc ça va aller. Ça, c'est entre parenthèses. Donc, il était là-bas, il attendait. J'étais étonné. J'étais étonné. La nuit du 15 au 16, moi j'avais un concert à Kinshasa. J'étais étonné que quelqu'un m'écrive que... Non, déjà 2 jours avant, quelqu'un m'avait dit que vieux, Lebou est malade. Moi, il était malade, quoi. Donc je ne pouvais pas imaginer ça, quoi, à cet âge-là. Et je crois que c'était dans la nuit du 16. L'heure du Canada et l'heure de Kinshasa, c'est pas pareil. On m'apprend que Lebou est mort. J'étais choqué et attristé. J'avais vraiment, vraiment de la peine. Et je savais que je devais venir à Paris dans les jours qui arrivaient. Puis je me suis dit, bon, quelque part c'est bien, parce que la plupart de ses collègues avec qui il a combattu, il a défendu le quartier latin, il a servi le quartier latin, la plupart vivent ici, notamment Suzuki 84, Willy Boula, j'en ai oublié des meilleurs. Donc voilà. Alors, je voulais qu'on se voit pour qu'ensemble, ensemble, on réfléchisse sur ce qu'on peut faire pour l'honorer, pour sa mémoire. Donc, que ce soit les musiciens qui ont effectivement fait de la musique dans le quartier latin ou les amis, les proches, parce que sans vous, il n'y a pas de quartier latin. Je voulais qu'on réfléchisse comment on peut procéder. J'ai parlé tout à l'heure, son frère est venu à Kinshasa, Willy Kabouya. Il était venu me voir, on a parlé aussi. Et aujourd'hui, on m'a dit que non, au Canada, ma maman a dit que ma famille qui Korezonga et tout, et tout, et tout, et tout. Personnellement, nga mwana Nzambe, mabele eza ya Nzambe, mokili eza Nzambe. Je pense que là où on vit, là où on se plaît, on est de là. Maintenant, je peux me tromper. C'est ainsi que, par exemple, pour ma mère et mon père, j'avais choisi que comme bakufaki awa, bakunda bango awa. Pour na nga, na ndenge na vision na nga, il change rien. Mais j'ai appris que les parents ou la famille, je sais pas, ils veulent que le corps retourne à Kinshasa. Kinshasa, lelo eza ndenge boyebi ezali. Makambo ebele, beaucoup de choses, beaucoup de paramètres sont un peu faussés. Tout ne marche pas dans la logique, dans les normes. Et s'il faut ekende, okenda. Mais pour na ngai, on a appris la nouvelle, on est ses amis, moi je suis son ancien patron, son vieux. C'était mon collaborateur, on dit ça comme ça. Donc j'aimerais quand même qu'ici, ensemble, on entreprenne quelque chose pour les Boukabouya. Donc j'aimerais vraiment que chacun prenne la parole pour que tout ça, ça va aider. Banana chef na biso, qui était aussi son pile, qui moi, corporation Baluba, Baluba bazalaki mwa trop te, bazalaki mwa trop te. Bon, so bakutani mwa deux, bazala na solidarité makasi. Donc chef, si tu peux nous donner ton idée par rapport à ça, ce qu'on peut faire ici pour les Boukabouya. Président, Suzuki, tu peux passer par là. Oui, chef. Dans un premier temps. Dans un premier temps. S'il vous plaît, Suzuki, Yalo, Dans un premier temps, j'aurais souhaité qu'on fasse déjà un veillé, une veillée, tous au moins salle, pour tous se réunir dans un premier temps, et puis par la suite, dans la même idée, tous les messes les jours de son enterrement, parce que je ne pense pas que pour ça la messe pendant que corps est dans mort. Donc et puis musicien balelaika na musique, soki possibilité ezala moi instrument le jour où tosala messe, retour na salle et puis tobeteli moi quelques chansons topanzani tout simplement. Suzuki. Oyo alobi wana déjà eza ya plus important. Oyo alobi wana, donc ya moyen kosala business jour enterrement, puis na jour nde tosala de façon ekomi mo instrument na sala. Alobi yango mpenza kala. Mpona ni mwa instrument, mwa instrument. Napesa exemple. Ya façon mwa instrument façon koloba. Tolo instrument. Na ngai nakende na souci ya oyo point moko osolevaki ya tokokufa awa mpo tobotama awa, enfin bien tokokola awa, tokokufa awa mpe bakunda biso awa. Nazalaki wana mpena lokuta mabe. Tous les artistes, je crois, tobandaki kosolola yango depuis longtemps. Nde tosololaka na mama bana, nde asololaka mpe na bokilo na ye aza na Kisasa. Mama avait dit eloko tokosala oyo peut-être ye akoki ntango mosusu kozwa mwa pansement mpena te, mwa ate kolemba mikolo, ata na bambula, aza na mposa mwana na ye bakunde kuna. Apporta ye 9 mois, ça c'est le parole qu'il avait dit, apporta ye 9 mois na libumu. Donc nous vraiment, Quartier Latin nde toyalaki abattu na sujet wana. Tomonaki so toleki eloko wana te, eloko mosusu mpe kosalama te. Yango wana tomoni, nga namoni eloko wana omeka kobetela yango sete, patron. Te, nalobi te ke biso nde tokodécider bakunda ye awa, tokuna. Mama asengaki. Te, nalobi te. Nga alobi, nous on est là, qu'est-ce qu'on peut faire mpo bamokili, mpo lebu pa yali amonaki awa, bandeko na nga bakanisi nga dans ce sens là la décision ne nous appartient pas. La décision, c'est évidemment à la famille. Tosolaki na mama na basi, mama bana na ye. Wana ya makambo ya famille, wana ya makambo biso toza bacamarade na ye, bacollaborateur na ye, donc bango baodécider. Badécidaki, mama adécidaki mpena pure ke na Kisasa, mais soki moyen eza, biso moyen mpena bana no mpe oyo toza, oyo tosololaki, toza na tokokoka te. Donc nyonso wana toluka, tomeka kosouhaiter omeka koluka moyen soki bamema ndeko na biso. Oyebi, ngai nakomi kosala tout problème ezoleka boye, ngai aleka nanga boye. Ngai nayoka eloko moko oyo obeta, okoma musicien ya motu moko boye, okomina nani ya bar moko boye, Jonga. Toyebi ke soki ngai nasali quoi que ce soit lelo, ya kobosanaki wana mwa liboso ya Kofi, po ye mpenza nde motu ayela bamakambo tu. Nazwaka ye na matanga ya Olobaki mwana bimaka na ndako ya tata, aluka. Eza reproche te. Yo mabe na otika oyokaka suka likambo. Eza na mabe, nazwango mabe te, patron. Bandi déjà, je te connais. Donc omoni ndenge toza boye, bato basalaka bali neti yo oza na contrat. Tikaka mpe naloba neti bajournaliste balobaka, cestadi sans kovérifie, mais nalobi kaka, oyebika nini ekomba te, sans kovérifie, mais nalobi kaka, oza na contact na bon. C'est-à-dire soki idée euti epai na bino, moi je ne peux pas être l'initiateur de quelque chose de ce genre. Je dis que mpo na nga, Lebu place azali asentir que ata toza awa na bar oyo na bondi oyo nini bondi, ata toza na Kisasa, toza na Canada, asentir chaleur, parce que omoni mwana na yo, ndeko na yo, bamosusu mpe bakufale, mosusu na guerre, akendaki Vietnam, akendaki Mali, akufi. Mawa na ye fo ezalaka ndenge moko. Mawa na bolingo ya motu na mawa moto ezalaka te. Soki omoni ye nde toyembaka na nzembo boye, ezalaka na motema. Donc encore une fois, la décision appartient à sa famille biologique. Nous, on est ses amis, on est aussi sa famille, mais on n'a pas le dernier mot. Moi, je peux donner des conseils, faire des suggestions, mais il ne m'appartient pas de décider tout seul. Donc l'idée na ngai oyo nayaki nango, naza nango, c'est que tomanifeste mwa likambo, hein? Kongo emona solidarité na biso na ndeko na biso, sans que todécide tali tokosala eloko moko en dehors ya makambo nyonso tu ya famille ekosala, hein? Avec ou sans biso, et olakisi que ndeko na biso vraiment toza na mpasi na dans ce sens là do. Ouais, napesi parole. Basolisi bokangi do namonakaki voilà. Non, mais mpo na nga namoni biso toza ka ndenge olobi, nazo rejoindre yo, toza bacamarade ya Lebu, famille ya Lebu, mais toza bafamille biologique ya Lebu te. C'est pas nous qui allons décider soki corps na ye ozonga na Kisasa ou bien il faut bakunda awa. Mais biso moko en tant que bato, en tant que bato tovandaki na ye, ndenge toyebi mpe makambo ndenge elekaka na Afrique, je pense que soki mama na bango, papa na bango bamoni corps ya mwana na bango, ekosoulage bango mwa moke que soki mwana banda aya Poto bamona ye lisusu te, epuis akufi, bamoni mpe bembe na ye te, ekopese mwa mingi na mitu na bango. Je pense que soki tomeki koraisonne na ndenge ke bakende kokunda na Kisasa, ekozala bien, et puis ekozala honneur ya Quartier Latin. Te, on se comprend te. Point wana, moi je n'ai pas un mot à dire. Je peux faire des suggestions comme je viens de dire, mais famille na ye nde moto ekodécide. Mais nga nazoba ndenge toza awa, tovandi na biso kaka, tocroiser les bras. Mon amour, c'est moi, mon problème il est là. C'est-à-dire nga nazota oyo biso tokoki kosala awa mpo na Lebu, c'est tout ce que je veux dire. C'est-à-dire nga so nayaki na Kisasa, nde navandaka nanga na Kisasa, bon, nga nazela mpe ka corps, navandi mpe nazalaka jour ya corps ya. Mais comme on est là, on s'est retrouvé, hein, donc toza soki combien bato ya latino, qu'est-ce qu'on peut faire éventuellement, ndenge champion otaki koloba tout à l'heure. Donc c'est sur ce plan là que moi je vais. Makambo ke corps ekenda wana ezali vraiment décision souveraine ya famille na biologique. Oui, président Gabin, mon ami. Ouais. Naye naloba boye, ndenge Kofi alobi mpena juste, ndenge bino mpe bolobi, eza bongo. Toza bafamille biologique na ye, bafamille na ye fo badécide. Soki bino bami na ye boza na mwa likambo bokanisi, mpo namoni bozokende mwa boye, bokende. Te, batuka balobi te, batuka tolo nanu balobi mpo lobi bokokende boye, bamosusu balobi te, baebela accusation ebimi avant noki. Ndenge Suzuki alobi na preve alobi, boza na mwa likambo bozokanisa bosala, mama ne alobi, mais Lirambo alobi clair que nde tosangani tokanisa oyo biso tokokosala. Ya fi apesi suggestion, bino bokoloba: ah, président, biso tomoni tokosala awa boye. Déjà c'est accepté que concert ekozala nini, salle ekozala automatique na baloba na yabi 8, mais alobi déjà que mais vraiment ekozala, c'est que andimi, c'est que andimi. Jour ya veille tokozala famille, jour bakokunda biso mpe toprogramme jour ya veille awa. Alors na kati wana, bino so boza likambo ya koloba, faut aller tout droit mpo bozokende. Bozala tout droit ke biso tolingi. Bon, roi soleil, yoka na basagesse moko imperturbable. Zwa na parole. Nga nakanisi ke bongo eza makambo ya nano bakundi corps te, famille mpe nano bapesi position te. En attendant, tosala portrait moko ya monene mpenza, digne mpona Lebu oyo eza meme na kati ya salle wana. Soki tokoti, bato bakokomprendre pourquoi toza wana. Portrait moko ya monene vraiment ya bien mpona Lebu. Tokomi ata mo moko tokokoma wana, et puis topense na ndenge tokoyamba bandeko nyonso to bakoya wana na kati ya salle. Tozwaki likanisi ezala samedi oyo ya le 29, ndenge tosololaki avant. Samedi dans 2 jours. Ouais, tozwaki likanisi. En attendant, pourquoi tosalaki bongo? Parce que soki tozosalaka baréunion, tokokoka kokangisa chiffre moko boye te oyo ntango mosusu tokosungela famille mpe oyo tokosalela baobsèque selon biso mpo te honore moninga na biso. Donc le 29 wana, lokola eza proche, tosala portrait ya bien, ya monene, ya photo kitoko ya Lebu. Tokomi soki ndenge tokokoma wana, et puis tosali en sorte ke toyamba bandeko nyonso baoya sur place na salle. À partir ya wana, tokanda kozala sikoyo en communication na famille, tokanda oyeba famille bazwi décision nini, balobi nini, ainsi de suite. Donc tolobaki ezala tous les week-end, tosala mwa matanga yango comme ça bandeko mosusu baka libanda, soki bazoya, bazwi ntango oleka, moto mosusu akocontribue mpo ngai Lebu mingi ekofaire avancer les choses, parce que famille baka na besoin ya mwa chicon, bana chicon te. Biso mpe bandeko ne toza na rien, mais soki tosangisi bongo bato bali biso na possibilité, même na makanisi, même na nini, tokoavance. Pour l'instant, idée na nango yango wana. Merci. Sikoyo le roi soleil, sikoyo idée neti alobaki mwa mesi, tout ça wana, mbala moko tobeti. Lokola esi elobama, donc tolobaki yango déjà. Donc on fait comment? Donc samedi, mbala moko musique wana, lelo toza mercredi. Pas forcément, mais samedi déjà, soki portrait wana ezali et que tozokutana au fur et à mesure, toyeba, parce que nanu corps eke te, corps ebouge nanu te, ezaka na morgue, eza na Canada. Donc wana ekopermettre biso kaka tokutanaka ensemble mpo toyeba badécision nini famille ekozwa, et puis biso toyeba ndenge tokosunga famille en tant que bandeko, collègue ya Lebu. Voilà. Fofo le collégien. Inch'Allah. Bon, mpo na nga, nyonso presque capital elobami, hein. Problème eyali, y a rien. Donc, problème eyali ke bon, depuis akufi, tozosolola kaka, tozozwa baidée, mais bon, qu'est ce que vont faire? Ezosenga financement. Mais financer quoi? Parce que enterrement eyebani te, ekokundama, qu'est ce qui manque? Donc ezozanga nini mpo tozwa badécision? Motu oyo navivaki na ye, petit na ngai, mwana leki, donc na sens wana ya kaka makaka musique kaka te, eza tosali wangai quoi, wangai, parce que bato tu bayebi ke Lebu alongwaki, akomaki mise ya Academia. Academia. Ah. Oh, Mondongo, zwa parole. Mondongo, zwa parole. Mondongo, zwa parole. Mais, merci pour la parole. Merci. Namoni ke nyonso te, naoloba proverbe te, evie nayebi ke tout essentiel déjà ese elobami. Ntango sango wana eyaki, toyebaki mpe teke via oya, tobenganaki, tokutanaki, mwa bamburi moko kutu ezalaki banini, tout ça il faut tozelaka vie. Ngai natelemaki ma nalobaki ke Lebu aza frère na biso, tokutana, tosala organisation moko, ndambu oyo tokozwa, tokoyeba ndenge soki soit tokoki te. Baya gabe bazali, tosololaki nango, bavie nabengai bango, banini, tout ça. Tozwaki idée tozwa salle, toyamba bato, tozwa ndambu ya mbongo oyo tokozala nango, tosala portrait ndenge Guy Vambran alobi. Oyo mosusu ekotikala, soki vie aye na ndenge na ye, ayebi ke aza petit na ye. Mpona alobaki ke ekozala kaka teke na makambo tuke, soki likambo esalami, o Kofi asala bo, asala bo, biso tokoli mpe na ndenge na biso, tokutana. Totiaki, tolobi ke bon, Suzuki ndenge eza awa, yo Suzuki simba mbongo, nga na banda kosupervise, toyeba toza na combien, ndambo oyo tokozala nango oyo bayaga be bakopesa. Nabengai meme baya ise na basimo mbongo, nasalaki banini wana, même bapetite sœur na biso mosusu, naloba ba AC Milan, atindaki mpe mwa partition na ye, mais tokoki vraiment te. Après, ntango toyoki ke jour ya réunion wana na si Sandra alaki, ntango abike vie akoya, tobi ok, mais biso tokokata oyo nao biso tobandaki te. Soki vie aye, tokoyoka mpe baide na ye, soki ya koaccompagne mpe baide na biso. Donc c'est ça, tobandaki dia kosala contribution wana, toza nango, mais nano tokoki koki vraiment te. Mais initiative na yo oyo yo okobakisa etanke mokolo oyo baya Gabin, oyo bato nyonso, bato ya Londres, oyo bato tututu nazopase ba coup de fil. Après wana tokoyeba ndenge famille ekodeside na oyo biso tokosalela. Tobandaki yango déjà. Tozolobaka likambo moko, c'est-à-dire biso tout tosi toza d'accord que mpona mama, mpona famille, corps ezonga nde famille esouhaité. De toutes les façons, tokochange choix wana te. Mais maintenant nga nazaka na point wana kaka nazozongela, mais je pense ya mbala suka na répété yango. Ndenge tozali awa, nini oyo tokoki kosala mpo na ndeko na biso? Moi, question na ngai ezalaki wana, soki eza kaka ke cotisation, kasi cotisation, toujours cotisation, ça va de soi, ça va de soi. Mais ngai, mpo na ngai, alo mboka na, mpo na ngai tokende loin te, cotisation esalama. Oyo aza na eloko ya kotya mpo ebembe se kwei, cotisation esalama awa na Paris. Soki ebimi 1000 euros, bokamati na 1000 euros wana, tolongoli. Non, napesi exemple, tosala cotisation biso nyonso mpo nalandi modogo bwaso bana mike te, bokoli bwaso bana mike te, bwa bapapa bakoko. Cotisation esalama, oyo nyonso aza na 10 euros apesi, 20 euros apesi, ebimi combien? Oyo total ebimi 1000 euros. 1000 euros, ça va. Kuna dia tozala clair, kuna baza na ba ndambo ya mbongo. Na 1000 euros tosala nini? No tokolouer instrument 10 euros, oyo tokolouer nini, salle 10 euros, tolongoli yango, etikali combien? Etikali 8 euros. 8 euros botindeli bango, esi tokondi ebembe, tofali. Eza te boye boye, non. Tolobelaki yango. Cotisation, tout le monde, nini nini nini. Suzuki, basala yango, bafutaka. Eza, ça dépend kaka nde mundele atekaka banini na ye, bamètre carré na ye na ndenge moko te. Je veux dire par là, basala oyo bosi bozwa déjà ezaka bacombien? Ça dépend, ça dépend sale yango na oloba. 2500, à 100 personnes, il y a moyen de oyo ya simple ya mai na Saint-Denis, asala ya combien? Na mai ya Kamba, combien? Alors ça, totie portrait, totie portrait. Totie portrait, totie caisse ya monene wana oyo ya concert te, okoleka na porte, otie mbongo, oleki, parce que kongo atiaka mbongo te, eza bruyère. Yo ngai bien, caisse ya monene wana, porte, otie portrait, oleki wana, bwaki mbongo na caisse. Ntango kotanga yango esali autant, continue makambo na biso. Ntango kopesi te, c'est ça. Bakomi makambo tosala ata na moi moi, tosala ata na moi moi tika. Mbetenge basali. Mais est-ce que, s'il vous plaît, les amis, s'il vous plaît, oh, s'il vous plaît, s'il vous plaît, est-ce que, étape, s'il vous plaît, bozomona étape ya église ya messe ya mpe na ntina te? Très important wana kuna alobaki. Mpona okamwa, eleki kaka mbala moko, atoki kaka kobeta, nayebi te. Champion alobaki déjà, yayaki ebandeli patron wana, mpeyaki capital te. Donc le notaire, le notable Fidèle Kinata, makila na ezalaka quartier la tête depuis. Na changeaki déjà mpona église. Eza ndeni? Bon, pour la messe d'action de grâce à la mémoire ya le Bukabuya ekozala bongo vendredi le 11 juin. Ah, le 11 juin. Le 11 juin na Madeleine et na paroisse ya Madeleine, eza bongo na 8e arrondissement. Okozala te? Na Uganda. Ouais. Malheureusement, parce que. Au fait, parce que selon le programme. Mais non, mais si po bango bapesaki rendez-vous, tokutana bango le premier jour po bapréparer. Soki boye tochange église, donc tokochange date et puis mpona Madeleine, ndenge oyo osengaki, ndenge osengaki nga nasala démarche. Alors c'est que tokochanger kaka date, parce que messe de requiem ekozala maintenu na programme ya matanga ya lelo, messe de requiem. S'il vous plaît, tozokana bien latino, tozokana bien. Fidèle, tosala kuna, oloba bango mpe bayoka bien, toka nde tokende. Bon, na ndenge ya programme, ndenge tosouhaitaki, tokosalisa messe d'action de grâce à la mémoire ya Lebu et puis tokotenir bino informé pour la modification ya date. Mais de toute façon, toza na rendez-vous. Christelle, tu peux noter, nous avons rendez-vous avec le prêtre le 1er juin, comme ça tokotala ndenge nini tokosa date au moins avant événement mosusu. Après, tokotala problème ya koréunir bino na salle avec instrument, na cadre toujours ya matanga. Là, discuter ainsi de suite, mais souhait kozalaka que le tout et les quatre bien. Oui, chef, ouais. Donc boloba makasi, biso totoyokaka. Tokosala messe te ntongo corps eza na, bien sûr. Esalamaka. Nous tokobeta musique soki corps? Non, même pas. Musique ezobetama nango. Non. Non, je crois pas. Nalobi corps. Donc tokobeta na misiki te, mais tokovanda mpe tozwi salle kaka, tovandi na biso. So bato bakobeta, bandeko ya biso ya Bavictoria bakobeta, Wenge kobeta, banani bakobeta, biso ovandi na biso mpo biso wana pili. Suzuki ye alobi bien, messe ekosalama, mais jamais tokosala messe avant ke corps ya motu ekundama. Donc normalement, jour bakokunda Lebu, toyebi ke bakokunda Lebu tel jour, ke famille ezwi date, jour wana nde oyeba koma tokoluka tokosala messe par rapport ya jour enterrement, parce que corps eza nanu kuna. So tosali messe, nanu corps ekundami te bien te. Awa totikala nanu na makambo ya tuku bianza, tosala bacotisation, toyeba oyo tokodépenser, oyo tokosala boye, oyo tokobimisa. Idée ya messe, motu moko akoboya yango te mpona mémoire ya frère na biso, mais il faut etambola ndenge etambola na norme. Oyo nayoki. Nayoki vraiment, nayoki yoki moko na moko ndenge topesi baidée. Na présente te, oyo aza vie na nga, mais alanda cadre masolo, akomaka petit na ngai. Aloba, aloba. Vraiment, tozwi problème sérieux ndenge boyebi, ndenge touti koperdre moko na biso. Faut tosala tout. Bato tout bazotalela biso, mboka mobimba ezotala ekozala ndenge nini, ndenge tozobundana o bafamille banini banini. Bato wana tu bayebaka bafamille te, bazotala kaka a auta wapi, Quartier Latin boye boye, aza na mboka wana. Sikoyo toyebi te soki ekosuka ndenge nini. Ndenge nayoki bapartage ya baidée, idée mpenza de base il faut euta awa. Ndenge nga namonaki, idée ya base, toyeba mpenza so ntango tobima awa, bon, toconclure ebembe wana eza na Canada, ekokende date boye, makambo tu financement banini ekowuta na kige. Donc awa mpo bato tu bayebi kaka biso Quartier Latin tokokunda moko na biso. Famille ezalaka nango, bafamille mosusu ndenge toyebi bafamille na biso bapiaka banini. Mais ntango tozalaki esika moko na mosala, bakanisaka babi ah moko na biso ata aza na rien, mais tokosunga nde tobandi kosunga diero diero wana ezocomplete. Il faut tosala geste wana, tokipe makambo ya famille nanu te. Oyo mpenza mpo nayoki na Canada, bango babeta te na Quartier Latin, bacotize na ndenge nayoki esali bien. Donc biso mpenza base Quartier Latin, base, il faut tosala quelque chose mpenza. Wana tosondimi déjà. Ok. Bon, ngai sincèrement, bandeko, boyokanga bien ndenge juna nao toloba. Merci. Ndenge juna nao toloba, s'il vous plaît, bausage oyo nde bolobi ke soki motu nanu babimi na morgue te, basala messe, ngai na d'accord nango te. Ngai nalingi symboliquement tokende na l'église, tolati banoir mpo na lebu sango mpena azoyembela lebu, osala eloko te mpona sembo, parce que akufi na Canada, biso oza na Paris awa, kore famille na Kisasa, biso nzaki banini tokosengela ye messe. Nayebi te point mabe nango eza. Je pense que moi, image wana ke toye na église ndeo, ndenge olobi, ndenge ezalaka, tokoki kochange mwa nini, mwa moke ke Quartier Latin tokei nao na église, vraiment sans tarder quoi. Ata samedi yango wana tokei na église, biso to mwindu mwindu ndenge ezalaka, to recueillement mpona kosengela pe na molimo ya lebu. Ese bongo ndenge mabe wana? Moi, je pense. Non, il est pas mal. Hein? Mogador. Wapi, omoni nini oyo wana? Olobi nini? Oui. Likambo olobi ya messe. Oui, eza mpona nga namona. Eza mabe te, parce que biso topensaki même nango te, mais eza idée oyo si eza essentiel, mais logiquement esalamaka messe, mais esalama ata bakokunda motu, soki déjà bakiti motu, bakiti nzoto ya mowe na se, ata messe bokosala yango mpe nsima, ou soit basalaka ndete bakokunda lebu lobi, journée ya lelo tokutani, tokoti na église, tosali nini. Ndenge ezali boye, yokanga bien, omoni corps ya président Tshisekedi esala ba 2 ans, bazela kaka sika 2 ans, 3, 2 ans. Nga nazomona tozali awa, moi je suis là, bino boyali. Bon, nga navanda na nga awa te. O mosala ya pasi, mosala ya pasi na Paris, oyebi bazwa mosala ya te kaka basika. Donc nga nalingi sans tarder, mpo na nga wana eza mpena idée, sans tarder tosengeli lebu mesi do loba na Ramazan na olobi te Rama. Pana président. Mopenzi aloba na mopenzi akei, mopenzi loba. Tokochange nini na mokili? Tokochange eloko te, c'est pas possible, tokochange eloko te. Yachana, yachana. Mais excusez, hein. Hey. Tu as la image ici. Ça va? Non, il y a C'est Microbe TV. Nous voici maintenant avec Modogwa Barambwa Tolukier de partout. Fallait qu'à l'eau zoye. To tozluki ye, tozwi ye mpe voilà. Bonsoir na yo Yali. Bonsoir, nga ben ron salam biti. Pour your famille vraiment, bonsoir. Mais on a changé d'identité, on a commencé Sans Microbe. Ah, Sans Microbe quoi. TV. Ouais, Sans Microbe TV. Donc merci na présence na bino. Toye kokutana awa mpona kosala mwa structure mwa moke, parce que ntango sango ya lebu ekomelaki biso, biso tozalaki déjà mpe na baprogramme mosusu sans ke toyeba ke vie akoya. Mais ntango ayaki, abengi biso mpo tokutana, toyeba mpe idée na ye eza nini, aadere mpe na kati ya idée na biso, ayoka biso. Donc topartage oyo, tozwi conclusion awa mpona samedi le 29 oyo, messe ekozala. Après messe na Aubervilliers, tokokutana na 2 rue du Pilier. Kaka na Aubervilliers wana bato bayebi nini ya studio ya Serge Kabangu, tokozala wana. Mais mpona makambo mosusu tokotala ndenge famille mpona koyeba leve ya corps ya Lebu ekozala quand na inhumation na ye ekozala quand. Voilà, quand na même angle wana, est-ce que boza na même boza na communication moko na famille to bosala yango même date na famille na niveau ya Kin? Si, si, moi, communication eza na famille, nayebi ke rencontre na biso ya liboso, nani beau-frère moko ya Lebu azalaki wana, tozalaki na ye. Donc ye nde moto azo communiquer biso comment ndenge makambo ezo dérouler kuna entre bango mpe na famille. Et puis le reste tokoloba bango soki tozwi vraiment nini moko clair, mais oyo toza nango nanu eza kaka ke tokutana bato nyonso bayebi ke balingaka Lebu na mosala ne asalaki, donc baleka baoyo bakozala na temps. Contribution pe ya bato eza pe très important, oyebi ke moto akundamaka na maboko pamba boye te. Donc na moke oyo tokozala nango, na moke oyo bato bakoya kosoutenir biso, na asire ozala bien quoi. Voilà, na kolinga na signaler bato na quartier la terre perdre bato ebele, mais c'est vraiment pour une première fois bo sala réunion boye Koffi Olomide a participer na bino et surtout na bino bato ya poto esali bino d'abord nde. Non, eza likambo ya temps, hein, parce que ndenge olobi ke so tolobi tozonga ndeti na liwa ya défunt Babia, ekutaki bato mosusu bazalaki awa, tosorganizaki, tosalaka cérémonie mpo na ye na sur 3 ou 4 fois tosalaka, tozwaka nini mwa matanga, donc esalamaki nango ya bato mosusu ezalaki ke bakufaki na kini, biso tozalaki mpe na ba moyen oyo totindaki ekomaki, mais oyo bon esalami ke esalama boye par rapport à temps, par rapport ya ba Covid, par rapport à ba nini, donc c'est ça. Et nini bosololi ya bien oyo esepelisi bino na réunion oyo bosali na grand frère na bino, na papa na bino na quartier la terre? Non. Nini de concret oyo bosololi na Koffi Olomide bosepeli? Eloko oyo tosololi ya concret oyo tolingaki ke toyoka nanu idée na ye par rapport ya idée oyo biso tozalaki nango au départ. Donc na idée na ye pe, parce que biso tant tokutanaki toyebaki ke tokozala na portrait ya Lebu, tokosala tokutani, mais ye aye na idée na ye pe ke tosala une petite messe pour na Lebu, donc oyo toyokani yango wana quoi. Merci na yo ya Modoga Barambwa et Merci, na sans présenté cache. encore Sans ba, microbe. na Voilà. présenté encore ba sincères condoléances na famille à quartier la Témobi. Merci, merci, merci. Voilà, très chers abonnés de Sans Microbe TV, voilà, nous sommes ici sur Paris, précisément à Bondy. Voilà, nous sommes là, comme on vous l'avait dit tout à l'heure, que nous sommes vraiment en réunion où ils ont marqué ba musiciens. Il y a quartier latin na vie na bango mo pa otozui bongo mutu pa contrôlera Paris to meka un peu koyebisa ye to solisa ye pe to yeba nini ba sololi na kati. Bonsoir l'artiste. Bonsoir mon frère. Ndenge nini, nde nini s'est passé kuna na kati to moni bino na vie na bino les Rambo d'abord kokutana na vie na bino les Rambo esali bino ndenge. Non, vie na biso ti. Vie na biso sala biso ka plaisir wana za kulutu. Wana za patron na biso donc il fallait ka tokutana ne boye poto solola. Tokutani tosololi na kati bino mo bolandi na kati. C'est-à-dire samedi au 29. Samedi 29 toza na église, après église tokutana na salle wana. Adresse et défilé wana bomona ngo. Donc après wana nde tozela toyoka programme mabata Kisasa na ya Canada mokolo nzoto ya ndeko na biso Lebu Kabuya e okende Kisasa. Ah, donc eloko tokolobaka ke toza na besoin ya assistance na bino. C'est-à-dire samedi oyo 29 bomona programme et défilé wana tokutana na messe. C'est-à-dire toza na moi messe mo tosengi action de grâce à Lebu. Après wana tokei na salle. Est-ce que boza na contact pe na famille ya Lebu Kabuya na niveau ya Kinshasa? Si, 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 tozo solola, tozo solola na famille et puis kuna na Kinshasa, mais c'est Samuel aza kuna, Sam Chinto aza kuna, ba Eric Tuti, ba Bivens Rapa, ba Pasekose baza kuna, bazo solola pe na famille, ba Willy Kabuya baza kuna. Matanga ezaka awa te même na Londres, Izebola baza kuna na ba Simon Mbongo, na ba Chibwa Pula basangani kuna kaka pona matanga oyo. Eza pe vraiment matanga ya bato nyonso ya quartier latin, ya Viva la Musica, Wenge tout. Oyo nyonso ayebi ke aza artiste, eza matanga na ye, Lebu aza ndeko na ye, aza collègue na ye. Le 29 oyo na ndenge bino bosala messe awa na Paris, est-ce que na niveau ya Kinshasa pe bango bakosala pe messe Te le wana même siko- samedi? Wana sikoyo eza organisation na biso, wana makambo na bango, biso kotoyo. D'accord. Na Kinshasa pe baza na programme bazosala. Comprendre, mais toza toujours na contact. Kinshasa programme mosusu, Canada programme mosusu, bino pe koto programme. Kasi toza mboka mboka te, biso toza na France, bango baza na Canada, oyo baza na nini? Mais toza toujours biso nyonso ensemble, tozolela kaka ndeko na biso, frère na biso Lebu. Namoni na Canada, vraiment bana Canada, félicitations. Namoni vraiment ndenge, donc c'est-à-dire ndenge eza wana Canada, vraiment na félicité bino. Vraiment namoni mpenza bolingo ezali, biso mpe koto bolingo ezali. Donc nde toza programme eza nango kaka ke biso tu tozolela Lebu Kabuya. Même na Bruxelles, nazali na Bruxelles, namoni nde bazolela Lebu Kabuya. En tout cas, Lebu Kabuya azalaki mutu ya bato kwa ye moko na obenga nduku nde nduku, c'est-à-dire ndeko na nga. Donc on est ensemble, famille, tozolela ndeko na biso. Mabele ya bankoko ezala pete mpona epo eza mpasi oyo wana kei aza collègue te, aza frère na ngai. Donc eloko nga na osenga biso ya totikali, tozala makasi, tobanga Nzambe. Eloko na olobaka yango wana, tobanga Nkolo. Merci. Par rapport à Lemba Lemba, ça représenté tout le monde na matanga ya Lebu. Une première fois peut-être que na bateau nyonso bakufa na Quartier Latin oyo esalami que Koffi Olomide a participé na bino na réunion. Nini bo retenir ya bien na kati ya réunion oyo oyo Koffi Olomide alobi? Ouais, vraiment to retenir mwa makambo ebele, parce que biso mpe tosalaki déjà mwa liboso, bamasa basalaki idée ezalaki. Momoni patron, ye nde mta patron na biso nyonso. Moni ye nde il faut azwa le devant ya bamakambo yango. Moni lelo aye mpona aclarifie mwa, atya mwa ligne yango. Moni solution ezwami. Donc so mopawa ye yebaki solution ezwami. Donc tosala messe mpona Lebu. Après so tolongwe na église, tokende tovandi mwa moke mpona koyamba bato tu makambo tu. Après tokozela décision vraiment ya suki ezala oyo famille ekozwa, soki corps ekende Kisasa to ekundamaka na Europe obe na Est-ce que boza na communication na bato ya Canada mpe bino na bato ya Paris bozosala organisation awa? Si, toza ma na bango ma ensemble, parce que tozosolola na bango tous les jours. Yango wana solution ya suka tokozwa lokwa mopawa ye alobi. Après tokozwa idée ya suka na oyo famille mpe koloba moke. Après tosangisi yango nde tozwi ma décision. Mais ndenge famille ekodécide soki ekende Kisasa, biso tosalaka nde famille eloba. Mais biso na cadre na biso Quartier Latin, toza bien organisé déjà, tozosala makambo nyonso mpo oyo famille eloba esalamaka ndenge wana. Voilà, merci beaucoup. Soki tolobi tozwa mwa temps ebele te, souvenir nini ozogarde mpona Lebu Kabuya? Souvenir ya Lebu ezali parce que ye akota orchestre liboso na nga. Biso toye, nga na ye kointerprete ye, comprendre, toye kointerprete biloko ye aye kobeta. Donc comprendre, ye ainterpretanga te, mais nga na interprete biloko ye abeta mpo ye akota quartier liboso, Quartier Latin liboso na nga. Donc basouvenir eza ebele, tovoyage ensemble, tozala ensemble, donc c'est la famille vraiment. Merci beaucoup et te présenter ba condoléances na biso na famille Quartier Latin. Merci, merci, merci.